nini est-ce que bazala musala au sala tena armée baluki la ba misala ba robo ba sala po kulu neza awa ba osa eloroté bazo tikango mituka oyo ba to bazo débrer ba osa mo ba kuanga biso tozo luka to futa ba ba minerval bango bazo la biso tracasserie ania makase et puis ba man na ba on likolo po ekomi ozoya boyo monaka soki mo embouteillage Barobo va commencer à benda va sentir portier coucou ko forcer portier au monde va côté lion à kati na ba soda na na ba roulage le auto monde va on a dit là ba ke kanga ba tu muna se ba kanga ba na ba kanga mitu ba le le quoi ça comme que soit chauffeur de saini to greve il y a bi sa mitu ba na e e me ma ba ne na bu le auto sala ba ka se sala ba se ba robo ba ka te ngali bo so dire la zone ici là le tra de vie ba mo la ke tout à l'heure ça la mise au sala ba ba na sala c'est pour ba Tete pa kote a kifeso lelo ba talon na ba mole mona ki makamu na yango inde inde makolo makolo ba mesana ko swa transport na ba ona matete e lo kote pa pusani ko kita kita e sika nini ba ko mona ata ba wewa po ba mata pasi ezalaki milelo na milelo kote limete pe ndenge moko kito kita ki ba kote yo mutuka ezalite Batou ba petit makolelo ligne 11 de ligne 11 loko la population pasi o ya robeta makolele kela ki ye ye pe na micro linga la facile a réagir démocratie ce qui est sali na mboka mutu esengeli a revendiqué ba droit na ye yango na ba chauffeur ba lobby que trop c'est trop bango ba ko sala te l'état qui peut nous likamu na bango lelo penza population ya matete qui s'est solimité et souffre makasi zinenge ba zota mbula boye ezali ya volonté te kasi ezali po mituka ezali te na nzela oyo penza l'état ko lala po mité lobby déjà solution bongé soama terrible bandeko oyo bazwami na district ya Lukunga bango pe bamona ki passe lelo pona kokoma na centre-ville reportage ya Dadinzazi na district ya Lukunga caméra elinga la facile ezalaki wana pona kosala constat lelo na tongo tozalaki na ipen transport modèle ezalaki te batu basufa ke belé botala ndenge bana classe bazali kowela na batata ndenge baza kowela pona transport vula pe bandakate ebandi batu bazali kokima na se ya mvula kolongwa wana tokiti na delvo pe bare ntango tokomi na DGC engai ye bashofer bamonaki 207 mo bazali koya bazali kozela yango mpo soki shofer wana meka komema batu bakangi ye babandi kobeta ye ku bakozwa nsima wana tolekani mbala moko ti magasin kitambo mpe toya kosukisa na komi na lingwala nyonso kaka mpo ndenge guvernema na biso elobaki ke bakotia ordre na transport parce ke bakamion ya 207 oyo tozali kobenga esprit de mort elekisi biso te ya bango moko kaka mpo na likambo etali transport pasi lelo na ville province ya Kinshasa lokola bashofer basali greve botala ndenge population esufraki lelo na place Victoire lelo na ville ya Kinshasa eyindaki mabe transport ezalaki te banda tongo botala na arret ata mutuka madame la pluie mpe ayaka te aye mvula ya makasi bawewa mosusu kutu balandi na bango fier mpona komema baclient kasi bamosusu basumaki population botala ekole oyo bana classe mosusu baye te non seulement mpona mvula mais transport ne ezalaki te ezala baprofeser bamama na bana
pe ba soda kutu koloba kutu te mutu nyoso line 11 na line 11 voilà que ce gouvernement que moto esa utile mon ministre de la population est souffrir un boule et fait qui transport esante parce que l'autre ambole makolo et biso to signer tout du malassé en boule dans son population. Donc, gouvernement, mon ami, il va comprendre que moto est très nécessaire dans Mboka Oyo. Bati ka biso tosala musala oyo, comment on va consommer la famille na biso. Oyo et salama qui le la ville à Kinshasa, des transports et comment qui passe. Ce qui est meki ko salama li sous deux ou trois jours, et ko la paralysie totale, y a ba activité nyonso, y a moto zo stenga na ba konzi. Bon mon à loin, bon zali kambu oyo au sérieux. Pebo luka solution parce que matcha sa mabe mabe penza biso to sengi na bande konyoso ba chauffeur to uti kokuta na ba konzi oyo ya likolo to solole na bango makamunyo seleki avec impact pe idéologie donc bandimi ba revendication ya ba chauffeur. Donc à partir de la lobby, tous ces gens nyoso abîmés à mutu kanaye, à kendeya sala. Ma kambaba robot, les a les sous muta tous amis beko, aye bako kanga portière naye, attendre nandenge yango elongo bani par rapport ya mi beko yanzela, na kanisi muta kutungi sayo akozalate. Tolini komona batute, oyo baza kuchaba. Ba barricade ya pamba pamba oyo bazali ko beta mabanga tolingi bango te ba chauffeur balinga kabilo ko na te basalela ka yango te yango na soki bakangi yo etali yo donc ba patron to kosenga bino lobby bobi msamituka bo pesa ba chauffeur sécurité ko zala makasi oyo na pona ko batela ba mituka na biso pe ba passager na biso na kati ya bord. Équipe ya lingala facile sali réflexion pona kotala ndenge nini mboka na biso ekoki kozanga société moko ya fiable pona likambetali transport awa na mboka na biso. Reportage Papi Kambala. Oyo eleki lelo na ville province ya Kinshasa na oyo etali transport en commun est un scandale pour un grand pays comme la République démocratique du Congo. Après grève, y'a ba conducteur, y'a ba taxi bis en vogue à Kinshasa, Mercedes 207 Esprit de mort. Oyo ba entraîné pe ba chauffeur ba taxi bis misusu, situation yango est paralysée qui ba activité na kin. Yango etindi le journal télévisé le plus suivi en RDC et Kanisana Nouboye. Kala na Kinshasa, to monaka ba société à transport en commun à l'état neti, Sotraz, Transam, to City Train. Ba société yango ekufaka kaboye. Pe ba particulier ba soit na bango place, pe ba koma kosala oyo ba lingi. Kala pe ezalaka ba kombi, oyo ezalaki kosika pamba pamba. Siko ekoma Mercedes 207 Esprit de mort, oyo ezo dona na kin pe ezo bomana nzela. Pe yango to mituni, pona nini l'état akokaka kolamwisa ba société à transport en commun na ye te, po ye moko adonwa, pe alléger tant soit peu difficulté à transport, au lieu à kotika place na ba particulier. Kala lelo, babo yiko sala, conséquence qui nous a kembi na transport. Tomi tune li sousou, nenye to monaka, l'état a commandé ki ba enje na Chine pona 5 chantiers, pona nini te ko commande ba bus, pe ko pesa yango na ba société moko oyo eko sala, na responsabilité entière ya l'état en matière ya transport en commun, au lieu à ko kembi sa ba kinoa, pona ba caprice ya ba particulier. To bandi oyo journal télévision alingala facile le lobby ba kondi ba yoki po soki situation oyo kino a vivre le lo e continue pendant 3 jours e kozala pasi po to lobaki te.